Amoni ba video yango mutakala ndenge ozosala mwana nde mwana ne yango mpe feneya mwana moke bongo azokosala akozoko eh, botika mobali na nga député tranquille wana député national baokanga chaîne na yo baokanga chaîne na yo wana député national eh. Eh. Sikoyo azokoka te na mbeto mwa mpo na nini? Mais Nzambe nanga bolingo nanga na degem nayebi te esila ndeni façon j'aime cette dame. Okelo Mukendi, dis ce soir. Nabandi na ye depuis 15 ans. Botika mobali nanga tranquille, député national. Eswa bango. Mpo nazalaka mwasi ya badepute ya bajeune. Mama Asha, tomemeli yo, tomemeli yo Denise awa. Omoni? Eh? Denise ngai natuna boye mama Eve bazai bamoni ba video wana ou bien ah, ah, botika ma bokilo nanga tranquille botika ma bokilo nanga tranquille elle est dans son coin elle est vice premier ministre en matière d'environnement hein mobali na nga hmm. oyo azalaki ex na nga a député wana ye moko aosilana na pouvoir ya félix bocomprendre yango bien eh, ye moko aosilana na pouvoir ya félix bapublie mwana ye fils unique na ye abota mm. eh, bazali basakanaka te na, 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 na bobengana glodi glodi na ye bosakani na nyonso efale botikaka denise ye moko na mibali na poto boye kotya mwana bato ya bazaiba moto akokufa moto akokufa ba eh, nzambe na The game, the game, the game, omeli tembo. The game, omeli tembo te. Te, namelaki tembo, nabimaki nazali na restaurant et puis eh. j'ai commandé deux tembo na restaurant moko africain bayelinga parce que ah, bapesi ba restaurant bakisa ya misatu bakisa misatu balingi baboma ngai nameli te tembo bayelaki ngai ya koyela ngai j'étais dans un restaurant européen mm. bakisa ya misato bakisa ya misato bakomela nga mpe awa bakomela nga a denis babi ya yo mpe na rais ezali alo nazoyebisa bino eza te yaya moto to ayebi ke ngai moins de 30 Denise, bonsoir. Bonsoir ma chérie. Chacha Sharon beta lisolo. Denise ngai nayebi soki akotika te mema bango likolo. Omoni bango. Mutakala Fatshi ko ebima. Omoni basala basali na ebima. Mema bango likolo. ngai na namoni bavideo na bi e ça c'est denise du chichoir eno mambo kala denise mema bango likolo moi ndenge ezalaki kitoko wapi kitoko ndenge alolobela makambo eliane makambo eliane osala biso balai mpenza na bapenisi ya plastique mema bango likolo denise bakosala nga eloko te baa bayuma nga na na poto na osilisa bango ngala sandra na pero basakanisaka bango nga na kosisa bango ngala na pouvoir na bango wana ko bameki ngai nakosilisa bango hmm? miyibi bafandi pouvoir pendant 6 ans moyibi na moyibi eh, bango baza kaka 1 million 500 millions 300 millions 600 millions 3 milliards po bato ya ndeni miyibi bango baza salite koleka nga ngai naya nanga mwasi ya mundele mundele ata amoni okipe nga te babiyo na mundele na belge boboya na denise balobi yo na mundele na belge boboyana mpo na kinshasa kuna ozwaki zemi ya motu mwindu ya congolais ntango oye kobota na belgique okanisa mwana ya mundele mwana motu mwindu wana aza bio azalaka epai nanga bosobola natambolaka na ye eh? na koloniza mindele ya fanda mundele afai na bana azobokola bango natindelaka mbongo tous les mois hein azwaka 2500 euro bofanda calme oyo oh, mundele mosu akopesa te na vie bofanda calme naza ata kuna te la famille totapote s'il vous plaît nga nayaka mwasi ya mundele elongwa te esila te ata nabali le 8 août nayaka mwasi ya mundele wana libala congo eh? voilà ah bon ese esekolai denise yeyo boni ese de panama Abi mutakala wana eza ye. obetanga Abi eza ye. ese de panama nga na munoko soki oyawa mitali yo nakobeta biloko ya kati ya libumu The game nga na lelo omona ninga naloba the game. Namoni namoni na réponse nani na commentaire moko o répondre que o publier bango dans deux semaines. De game deux semaines eza musika tokokufa pe na nzela. Kwaka bango kasi comme ça pe tomona bango. Bozala kaka calme. Ouais, ouais, hein? La vengeance est un plat qui se mange froid. Boyoka ese de Panama. Oyebi ke depuis tongo ba jeune garçon bakomelanga kaka. Nga nayebi boulot. Mibali no bayebi boulot te akobala ngai. Mwana bazali ba wana tuka libala na bino bovandaki mwasi omeli tembo ye kolali makalekale ye pe kilo. Alia fufu mingi. Viroma. Viroma. Pardon. Viroma eh. yoka. Nayebisi yo ke depuis tongo depuis ba publier na 12 heures. C'est vrai nakozela yango ba millions mpo ba avocat na nga basepeli tozalaki na plainte tozalaki na plainte tozalaki na moto akotya plainte totyeka président or président aza mm. na ba immunité sikoyo le fait ke batorture nga bapublie mutaka oyo ezalaki na kati ya telefone na nga oyo eza na kati ya google parce que bapublie mutaka eza na kati ya telefone normal te mpo omoni foto ya mwana eve bazaiba eza ya 2015 foto wana eza ya 2015 donc bakoti na kati ya google na ngai na telefone oyo ya bana mpo bapublie biso toosepela miso 100 million tobeta rdc omoi tema baya bizengi batanga te bayebi eloko te tobeta bango au calme. Tina Rambo nazoyebisa yo Denise asisi nga mayele. 100 million tozolia bango na mupepe. Nde ba avocat nde basepeli. Ba avocat lobi madame Denise, pourquoi tu nous disais de laisser parce que moi il y a 2 semaines babenga père spirituel nanga ba menaça père spirituel nanga. Père spirituel nanga. Oui, pasteur Naleli. Oyebi naleli po nini? Naleli natikali na matière te ebibi te. Sikoyo minute oyo. Omona minute oyo. Natindeli père spirituel nanga po banda ofere chanter nga depuis 3 jours. Natindeli père spirituel nanga père spirituel nanga bisika ma fille je sais plus quoi dire de cette histoire. Donc ndenge aza boye akobenga nga te. Soki bakasiki akobenga nga lisusu keno akitisa nga na se akobenga te. Yo okozwa mutu te na mobali na ye ya ndako. Et puis video nyonso eza mosusu te mosusu eza nazosuba na bilamba masuba ezobima tak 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 tokendaki feti moko wana mpe na nango Eh, nazosuba masuba tokendaki feti moko mobali na ngai ayebisi nga tu aimes trop pisser dans la rue tu ne pisses pas dans la rue ok suba kaka na toilette to masuba ezobima nga to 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 na ndenge nazomata azofilme nga na telefone nanga moko azoseka me bango barécupere video wana bapublie moto azosuba moto mobali azofilme ye na telefone ye moko ndenge azosuba azoseka kuta bi e toya kutu na camarade na toye bacamarade na mibale posa kosuba moto amelaka batembo yo osomela tembo 20 yo na vie osomela 50 tembo boke feti moko feti te boke restaurant tokendaki restaurant moko rivonia oyo ezala pembeni epa na nga na se ya train ya gare du midi rivonia 3 tofanya tolie tomele bacamarade ya camarade na mobali na nga sikoyo nangi nake esuba toyeti salite comme pas possible ozomona babiloko bakwanga babiloko bafufu masuba ezongi nga nasi bango kaka toso tosisi tokenda kosuba to tokoki na mutuka na bi non je vais descendre pise abi yo okosuba na babala tolekisi to tu es une star okosuba baye kofilme yo botuna nga nini nasekisa bino mobali na nga bozala nayokisa bino nde mobali na nga alobi mobali na nga mariage ya 6 alobi ye te ate bakoyeba ete zela nayokisa bino mobali na nga mushi ekotambola te ate etamboli bayokeke mobali na nga mobali na nga mushi mobali na nga mushi alobi boye nalobi mobali na nga mushi alobi boye alobi batika mwasi na nga tranquille yoka ye alobi kutu ntango namoni bavideo nayoki su mposa kosiba yo okindoki te boyoka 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 bato balobi kutu libala eza oboyinga oza lisusu olinga lisusu bato balobi kaka omoni mobali ya basi wana seka ye alingi lisusu te zwi makambo oyo. Tu m'aimes encore ou pas? Eh? Ozala mwasi ya mushe ya bien. Donc oboyi na yo nga te. Ih. Oui, oui, Osani, je veux pas que tu me tiennes compagnie. Laisse les gens d'abord m'insulter. Nazo moi succès. Chérie, mon mari. Eh? Ozobala nga d'ici là tozobala na marie na matanga le 6 na obala esu te marie eza repoussé na juillet, nalobi boye ndenge eza wana, sois calme. Namona azaki ekosala bien te, oboyanga bilongi. Eh? Mwasi na ngai oyo. Omoni yango, omoni ke yo oza gu na nga, omoni ke na obala tobala na pamba te. Eh? Ndenge oza wana, bato bakanisi ke oboyi na yo nga, donc oza no kaka. Mama Sem. Tosala film 45 minutes, totiango na TikTok. Eh? Totiango. Normal. Oza mabe, pardon, mbela ndeni oyo ndata sangu te. Non, je vois que tu m'aimes réellement. Eh, mushi na ngai oyo, meki na nga, donc nakoti na famille babashika boye ko. D'ici là, j'en ai en train de me donner des médicaments. Tu sais, je suis malade. Nasali bafujo mingi na internet, donc na minute oyo bazocubacuba nga baantidouleur oyo Kinshasa baotyango na mai. Je te dis, je te le dis, parce qu'on doit me piquer pendant 10 jours. Bozoyoka mobali na ngai ya le 6 juin alobi, ata balobi kobala bashi, kobala bato ya Bukavu eza elengi moko. I Yesu, bato ya Bukavu bozala nde elengi boye. Bato ya Bukavu, c'est ma première fois de sortir avec un mushi. Abi moi je t'épouse. Oyo tana bengi atanga be aobenga benganga abi ta moto oyo tana ye répondre abi tu es ma femme, je m'en fous. Ntango kutu na moni nayoki sous excitation, tu rentres ka en Belgique, mwasi na ngai, bocomprendre. Gisèle, ya Sena. Bocomprendre mobali ya le 6 juin, boyoki mobali ya le 6 juin aza ta Toyoki. kuna te. Toyoki. Aza ta Patricia, kuna te. oza na question atuna Denise. Patricia, oza na question atuna Denise. Est-ce que Bato ya Bukavu bazobala nga na finga bango, mais bapardonne nga, babi tozolinga o Yango kaka. lelo obomi biso, omemi biso Denise awa. Eh, Hachem. Kasi mokolo matière aye koexplike biso. Tapotez live, s'il vous plaît, tapotez le live. Mais explication ya Denise eleki. Na bloqué ba commentaire, to tapoter. Explication ya S'il vous plaît. Denise eleki. Donc tocomprendre eloko te na explication ya Denise. Comprendre su te, mama mutu na se makolo likolo. Merci. Oza suka. Merci bashi nyonso baza live oyo, bashi nyonso, bato nyonso ya Bukavu. Merci à vous pour l'amour que vous me portez. Commentaire, to tapoter. Bashi nyonso, nazomona bacommentaire na bino, tous les bashi qui sont ici, bozalaka ba ba beau frère na nga na ba belle sœur na nga na ndenge ya Denise Nyakeo. Lelo mushi moto azobala nga, comme boyebi na na matanga, moyen na bala sous le 6 eza te. Je peux pas fêter tant que mon mentor est encore au frigo. Yango nayebisi mobali na nga, ndimi tobeti yango le 8 août. Donc naobala mushi, toke bana na Bukavu, batoto ya Bukavu. Ma Denise Asha, natuna. Bakuya na mototo Tuna. yenu. Ah, mama Prudence, tuna na. Ma Denise. Bonjour HM. Oui. Naya Nadine. Bonjour Nalingi Denise. Denise natuna. opi Jonathan Kasiko. Yaya, tikala tuna nanu Jonathan yanga. libala ekufa. Jonathan moto azwa basi ya ndumba asali te wana, bomonaki basi wana ata yo moko. Je l'aime pas quand azwaka badiamba na ye po asalaka nga ba 20 coups wana. Problème, mwasi baza be diamba 20 coups na ozwa facile na butu moko, mais ntango bomoni mwasi oyo bakangaki ye na ye wana epa petite nani fi wana internet oyo na engage comme assistante, yo kolinga su mobali ya bongo, nabenga na ye, zemi na ye mpe elongwa, nabengani ye. Oui, loba Denise. Manike opose yo question. Manike, tozoka. Yaya. Oui. Oyebi na vie, eh? HM. Oui. Toza ba Bantou. Denise yoka soni. Yoka soni, nous sommes des Bantous. Bokomisi mboka kimbangu nini bino? Bokomisi ba mvulusi nini bino basi bazanga soni? Kimbangu alataka liputa azalaka pede te. Boza ba nani mwasi ayoka soni te ba publie yo oyoka soni oseka lokola ndumba balali ye na 100 dollars. Wana soni te mama, tu n'as pas des enfants. Bino bolingi bana na biso babeba mpo ya nini? On t'a publié et tu es là rigoler comme une chienne. Eh, ça c'est quoi ça? Boyoka soni ko. Poni boyoka, bokomisi Congo nini Nzambe? Congo ekomi ekezo. Mboka mitakala, mboka mitakala. Mwasi oyo balakangaka na photo na président de la République apesi mbote, ba publier na mobali na mbetu, il se met dans le live, elle rigole. N'importe quoi. Boyoka soni te point. Pona nini bosala bongo? Mboka na biso ekomi na Katanga micro poani mpo naza invité spécial. Wote okati soki okati nga micro na kiti. Yo manike yo, yo kende koswana ba chroniqueuse lokwa yo. Oyo eza poto. Ozo yo kuna lokuta ozwi ndako place ya kolala te ozotelengana. Manike kanga mbanga na yo pesa pesa nini na yo lobi napesa yo 200 euro kanga mbanga na yo oza eloko olobaka te kanga mbanga na yo ozosoka na bos awa na okabelo 200 euro kanga mbanga na yo. Une mère irresponsable, une mère zoba. Naza mwasi ya mundele tala tala negrichon oyo negre oyo ayeka siko na poto ozomiluka manike lobi naza na France lukanga na kabelo 200 euro oza na pasi otiki bana na Kinshasa na pasi oluka mbongo. Omoni bakisi bozozwa, omoni bakisi bozozwa nde epesa bino maboma. Nga naza belge nakozwa kisi wapi? Naza na mbongo nakozwa kisi wapi ndeko na nga? Yo nde moto oza elongi mabe bino toza besoin ya bakisi te. Ozoyokanga bien? Yo outi Afrique na bakisi na elongi mabe olobaka soyi etondi na Okomi monoko. koswana boye ko ese. Bino bangunza bazali bomona sort na bino, bino bomona sort na bino. Ozonga na Afrique epai na bino nokende opesa bandeko no baconseil. Ah, bapesa bato baconseil to eza poto. Bazali bapapa kutu bazali bino bazisoswa okokota mabele. Ya kozwa mbongo lobi lobi nakozala na Paris ya kozwa mbongo lobi nakabelo 200 euro oya na pasi manike. Azoseka mama ya zoba, mama ya zoba bapublie mutakala aza na mela drogue montima. Bapublie mutakala moto azosiba na mobali na ye ya ndako. Bapublie mutakala nini? Yo omoni na kati ya likata omoni Merci, likolo merci. omoni Merci. makunza. Est-ce que yo omoni makunza? Bato baosiba na mwasi na mobali. Tshisekedi Denise Wabwamo, apublie yango eh, président de la Denise. République mobimba. Kizengi apublie. Président matame ekweya. Hein? Président likata ekufa mokongo ekufa. Bazokosela bana kosakana na nga te manike. Oh, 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 oh. Kofinga président de la Bola République. Ah, boya Denise, lisusu. Boya Bien, lisusu Joseph, ah Bofinga congolais toza ba kuna. congolais te. Ayebaka ba passeport rouge. Nabangaka mutu te aza epa na nga manike. Ya kozwa 200 euro lobi na Paris. Wana ba page no na poto de po ya mutu akoyede oyo aza te. Lobi lukanga na Paris ozwa 200 euro tika ba makambo na pata punya wana. Nga na na mbongo nasi nasali mbongo na nga nakofanda ata 30 ans na na mbongo ya kabila na poche na libungu. Eh, ta bato bafuti futi bango viroma. Viroma bafuti futi bango bakanisaki nga nakobanga bango. Oh the game, oh disochoir. Nayeba vérité na bango tout. Omoni mutaka na otiango dans 2 semaines. Bazwa nanu temps ya kokanisa soki balingi guerre na nga ou pas. Pourtant nakobwaka mutaka totiki pouvoir yango na bango na biso. Mutakala nani? Mpo nga basi basimile nga babi, nga naloba pouvoir na biso baluba ata na longwe pe na kolongwa te. Na nga na bango tolongwe pouvoir te ofana na poto awa tokoma olia CPS na CAF. Mutakala ni ba publier ya mibali oyo babalanga na mbongo na bango ya mairie. Manike ozoluka mukanda kende oluka mobali abala yo. Bo, nga na Belge. Na ata nazwi mobali na nga nakanga ye na mutambu na memi ye na mairie abali nga officiellement tokoyi mwasi na mobali. Donc tala naotombola telefone na nga po aza mobali na nga. Naotombola telefone na nga po aza mobali na nga. Yeah, mama Shem. Prudence, posez Yeah. question nga poser. Posez question. Nalingi natuna Denise question moko. Alobi ke Ah, video oyo asali mama Denise, sorry mama. Ma Prudence, ça va? Yes, ça va mama. Nalobi Oui, alobi video oyo oyo wana asali aosala yango na mobali na ye. Oui. Sikoyo mwana moko ya mokie oyo abimaki wana ya pembe wana zizi lokwa mwa mochopi bo aza na Bakangisi video na sina explique bino. Alobi eza Wana mibali aza mibale. mobali ya mundele wana aza troisième aza quatrième mari na nga. Quatrième Ntango mari. tokabwani zela na explike yo te. Nga nayokaka soni te naloba yango landa TikTok na nga. Nga nabala sept fois bouti yoka mobali na nga awa tofai tobala le 6 juin. Oyo eza huitième mariage na nga. Nayokaka soni te. Mobali soki asakani tia ye libanda. Nga na na mbongo na nga na na temps ya banda kobanda modifier te. Oh non, tu vois, il faut qu'on se connaisse, tu dois me comprendre. Kanga mbanga na yo libola mère no bima libanda kende. Ah, kofinga te. Ah, Denise, obebisa Pardon, live. limbisa nga, pardon, limbisa. Limbisa, limbisa nde nayesaka bango. Donc, Obebisa live. Okobimisa 4 mobali na nga te na 5 mobali na nga otya bango place moko te. Non. Moi, comme je vous ai dit, ndako na nga nasi napesa bino adresse. Nafandaka na boulevard du Midi numéro 33 000 Bruxelles. Ezali appartement meublé, eza hôtel mais nga aza appartement meublé. Nafutaka yango 3000 $. Nafutaka parking 400 $. Nafutaka mwana mosala 600 $. Donc tous les mois nafutaka mpe ya 4000 ya mwana mosala na nga ya parking et tout ce qui vont avec. Ozokanga bien. Donc soki mobali tofandi toyokani te là-bas, nazwi mobali mosusu. Ngai nafanda na makangu te. So moi mobali naza na ye eza mobali na tobalani na poto na mama mbongo te na Afrique nde bato bato ya nzala na poto ezala kozwi mobali na yo yo na ye boke na mairie, nous voulons nous marier, yo belge ye belge, bapesi baboyi bon mariage na moko nini dans 2 semaines, dans 10 jours boye bosigne esili bomofala ndako moko, parce que ça me protège en tant que femme publique, parce que soki oza femme publique te, omoni soki ezalaki eh ben ndenge naza wana, mibali wana botie komona bango na TikTok na nga te. Bomata bokita mibali na nga oyo ya 3 4 5 6 botikala komona bango te. Non, 3 4 5 bomona bango te, 6 na 7 nde bomona, na 1 bomona. Donc vous pouvez venir dire parce que les gens ont balingi konuire yo parce que bakangi nga, bakanga le 26 septembre 2024, barécupéra batelefone na nga, bakenda batelefone na nga, bazala mpe na matériel te. Bizengi wana Congo, telefone yango eza na empreinte, eza na nini, bazwa eloko te. Nde omoni baye kozwa telefone ka moko bana na nga bando utiliser. Malheureusement nakotisa Google na nga mpo nafungola telefone wana mpona bao bayebi mpo ofungola telefone lelo. So osombi telefone ya sika, il faut otya Gmail na yo. Donc Gmail na nga ekota wana na Google na nga nde bazo bakota. Malheureusement Gmail na nga ekata bavideo ti novembre décembre 2020. Après 2020 bakozwa photo video ya mobali mosusu te. Oyo nga na bala bakozwaka mibali nyonso ya ba 2012, 2013, 2015, 2020. Et puis eza soni pour un gouvernement bozwa photo video ya mutu asali bino eloko te, bokangi ye, bohumilie ye, bosengi ye pardon, bopesi ye 100 000 $. Allô, ma Ntango belle. bobimisi na prison, Allô. boyiki babimisanga juge kutu ayebi te. Bajuge Bonjour. balobi pour nous asali évasion, aza évadé. Denise Yoka, Comment Denise na Yoka. prison? Denise Yoka, loba mabe. Oui, Yaya. Oyoka. Alors, Oui, Denise, Véroma. tout le respect que je te dois, parce que ça, oza maman, hein? Oui, Sébastien. Oza malamu te, Denise. Ozoyoka. Tofandi na poto avant tomona baproche ya Macron na bavideo ya boye te. Bongo yanga nyonso boza na baprésident bizengi. Oke, ata ata mama, ata sela soki bango bake kota telefone nanga bazwi bavideo yanga nini, yanga nini? So bake kozwa bavideo nanga yanga nini? Etali nga na nini? Mais nini ezolakisa ke bango bapublie yango? Mais bango nde moto apublie yango mpasa bandi kofaire chacun nga depuis 3 jours. Nasali video moko na ntongo, boke na TikTok na nga, nasali video moko na TikTok pour vous dire que on est en train de faire chanter. Nayesi bango ba Denise, Denise, yoka na bato baloba mpo oloba. E Denise de game, loba ma chérie. Kende kosenga nga mpa mwana bazaiba noko na nga asali 32 ans na boulangerie, akufi mpo na 100 euro ezangaki. Denise boyokaka soni. Yo ozomona approche moko ya Macron na ba video modèle wana po eza Congo yango il faut se comporter bongo. Alongwa kuna ye, ye, ye président apublie yango olobele te mpo ya nini? Oza Olongola kizengi bato en tant que te, femme. Denise. En tant que femme, yo koloba bongo te. Longwa kuna na kotoko kote. Oza zoba. Bakopesa combien? Nga bapesi nga 100 000 avant na voyager ozwi combien? Bongo wana ozwa yango te Denise. Loba Congo Nasi nazwaki yango bayambanga oyokaka ba audio te pa dinosaure. Nasi nazwaka, nasi nazwa 100 000 dollars. Nasi nazwa 100 000 dollars na Eh, présidence Congo, wana eh. mama. Yo kaka mpo ya masoko na ozolakisa kuna bakepesa 100 million mpo ye Nasi nazwa. Mais kende tuna Jekoko Ese toa Mulumba te. fatigue ese toa fatigue po bato mpo monoko bazali makasi toza awa ya bata ese na bino tata mutakala biso 100 million soko ozwa yango. Mutaka nini? Yo omoni libolo na nga. Eh, Omoni mama, libolo na bongo nga to omoni Mama, yo mpo oza oza aventurier vraiment soki député ya lokuta bino vraiment na tolanda Congo ngai yango fo na Congo bana yango ko boye eza ekoma nini na yango Bongo boye. bino ya bayokaka baluba ye aza nani yango Eh? azaka nani aza Oza nani ndoki yo. Oza Eloko ya ndoki salite bimi na na réseau age na yo oloba te vraiment balezi. mama ya ona bana age na soki mwana député moke lifuati mutakala na bakenda ye kotia bimi bino bongo ya Congo kozala vraiment ya bino ya respect te ya lokolo oyo. banofinga betise bongo 100 000 euro yango bozwaka.